Zambalola sur ma sanjoli. Pour la bateau, on a des libanda, tous les difficultés à ma groupe imbalé, puis à Cora, pour supporter Bisokaka, boye. Et pour la bateau, on a une bonne fois pour Simbama, pour que ça la bonne zamba go tinda bino. Tu fais un biso, tu retiens ma sima. Natongo lelo na kasaki to lobela likambo ya mukie. Thème na biso ezali un jour. Un jour. Na 3 points na soka. Un jour. Pourquoi un jour? Selon le dictionnaire, jour et la kisini, selon le dictionnaire, toute définition, il y a jour dans le dictionnaire. Babé ezali période. Période de 24 heures. Commençant généralement à nuit, à certains lieux et à certaines époques. Le jour commença plutôt avec le lever ou le coucher du soleil. Babé eza période où ils banda na 24 heures, pe ils banda généralement na butu na esika moko songolo. Babu mokolo ils banda na ko bimana moi to pe kolala ya moi. Amen. Or jour ils sunga biso toza na calendrier. Na kata calendrier to mona eza composé na ba jour o epesi ba semaine o epesi ba mois pe e formé année mobimba. Donc année nyonso e bana na kati ya ba jour. Parce que poto lo ba lobby wana c'est que ça jour. Ils ont pesa biso même date, ils ont pesa biso même heure. Na kati jour to ba kambe belé. Un jour. Donc selon ngana lo baka vie eza composé na un jour. Parce que un jour, moto abali, abandi ko bota un jour mutaboti, nyose banda mukolo moko. Ata moto a umeli makasi na malade. Bokono wana ezaki na mukolo moko ebandaki. Ata moto oyo abandi mosala, ezala mukolo liboso akende mosala. Ata mwana oyo akoti classe ezala mukolo moko akende classe. Donc makamu nyose eza composé na mukolo. Ya to bi un jour to tie 3 points. Phrase Cécile to ko baksa oyo kanisi. Matin oyo réflexion qui sur makasi. Na ba chantre mi balé to ba yembi mi balé auto bengi musique profane pe musique auto bengi musique religieux musique chrétien to ba musique chrétien to lobaka. Na me ko tala ba musicien mi balé ya mokili auto ba ya mokili ba païen pe ba musique chrétien ba lobili si ba un jour. Na sika misemi balé beke belé ba yimila ba journée za profane za ya ninyo moko alobi moko na ko kufa kake ko beta bazo mutu na ngaba sala monima abisi mon paye ba pesa sango akumisi ba mbanda ba sepe na baso na tiki moko réflexion e ke soki ya kufi un jour soka kufi bazo mutu ne basala monima selon pe liwana yeto moni eke ko kende pendenga lobaki. Ye un jour na sepela ki bambanda bazwa basio atiki ba famba wela biloko atiki pana un jour na zaki esengo bongo mais moko pe ba yembi kati na kolo mama na biso lombongo akemulai si un jour akemulai na kata makambo wana atuni ba question na kata un jour na ye nangaki ba yembi totelema toyemba elongo na bayembi nzamba lola pambola biso afambola moto nyonso aza présent esika oyo et to s'adapter na condition oyo toza nango et nzamba lola akosala bikamwa pe nyonso ekozala malamu tika toyemba elongo na bayembi. Sur la terre, dans les mondes, moi je suis comme pèlerin. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Alléluia, si je suis fidèle à la mission que Dieu m'a confiée, que mon roi m'a confiée. Sur la terre, dans le monde, moi je suis son passagère. Souvent je me demande si j'ai bien vécu parmi les hommes. Alléluia.
santo kolo. Tika nzambe to soso la pensée na yo na tomo na lelo nzambe. Tika esala makoleta mokano na yo na kombo na yo Yesu Kristo wa Nazareth oza kolo pe mo bix na biso de to samba pe to lobi. Amen. Amen. Côté les mythes de la Bible na biso. Tozi mokanda na Proverbe chapitre 27 verset 1er. Proverbe chapitre 27 verset 1er. Monsieur Nzambe Francis Emmanuel. Amen. Et donc pas du lendemain. Comme ça, pour la lobité. Car tu ne sais pas ce qu'un jour peut enfanter. Pambate oyebite o nini mokolo ekoyoko komela yo. Amen. To fani na biso. Nzamba lola zolo kumu na za reconnaissant na Nzambe tata wa seli na ngulu ya kozala sélectionné parmi les vivants. Na za reconnaissant notre père, le père spirituel apôtre Dieu qui a ça là pe pasteur Jérôme na confiance ya pesinga lisusu ya kozala liboso na bana Nzambe pe na collège nyonso basé na Nzambe oyo tozo travailler na kati ya etonga na kolo Nzamba lola apambo na biso. Merci na ba chanteur, merci na équipe ya protocole, merci na ba technicien, merci na moto nyonso za présent esika oyo. Tu dois réfléchir ici un jour. Bien aimé côté ici, la bénédiction, Yamabika moi, Zolibala, Zonyoso, c'est bien. Mais tant que mon topos, il faut que tu réfléchir si ma journée. Dès que tu as bandaka na mokolo. Lobi na otambola, na quelque part, na matina kata mutuka, ba maman momi balé bazo beta ni solo. Donc disons bazo tonga mutu akufaki. Maman moi c'est na quartier 1 a soigné ça mutu yo sa veni pe banga mutu te. Parce que ça na ba relation na ye. Siko ba on ba ni maman oya kufi. Bato quartier ba boko kene bemene ba boko lande bemene ba parce que azaki lo ba kamwe ba bi kinga di pa kufi. Ye ba na mona lokola ye nzambe. Bien même ça biso que na kata ba na biso tozana ba inju eso c'est la biso et ko za ya malamu tout comme ya mabe. Tala maman oya do mona zana nyoso pourquoi ça na ba relation. Mais to zongi na proverbe moto na mayira so ba komi ça pona lobité. Pour oyebite o ni mon coloquer ko komela yo. Tant ça ba projet. Mamusu tozora place ya Nzambe sans que te ba ni ko komela biso. Nani ayebi mokolo lobi to mokolo lo ndenge ko sukela ye. Toza never. Nani ayebi soko ko ma 12 ans de sika oyo. Komi ça pona lobité. Pour oyebite o mokolo ko komela yo. Bato mosusu pe ba bima lokola ngai na yo. Basala pe ba calcul. Allah qui me bat dans la question de songi, non il a bien bloqué qui tourne dans voyage on a oumé la ngate. Mais ba kenda, ba combattre la destination te, ba sala crash, ba sala naufrage, ba sala déraillement, ba sala ba accident ba kufa. Mais moteur ba qui na kei sur na yena royi na ya pesa qui peut promesse. Na yebi lobi na ye, to na yebi ndenge mo koleko sokela ye. Tala ba ndeko mi balé ba sali calcul. O la bi mo kono ko kupa kake beta, asingi kake beta. Mais mon ko bandi ko tala bo moy na ye so ina kufi trace ni na ko tika na bo moy ya bato bena me sengo ye baka soko kufi simali wana yo témoignage ni ko landa yo bato mala musu to mona kala sikoyo meto kanza lobité muto so bateni ko komela ni mo ko futa ye nakata un jour ko sepela to ko ko lela moto nyonso za awa azana un jour moko o abimisaka pinzoli na miso lelaka parce que likamba pas se komelaka ye eza pe na moto nyonso za awa mokolo moko pe asekaka na un jour asekaka parce que likamba ko seplisaka motema na ye mais na kata nyonso wana tokanisa malamu un jour mama lombo ebi un jour na kokufa nini bato bakoloba mpo na nga batrace nini na kotika na mitema ya bato komikumisa mpo na lobi te bato mingi bazo kumisama pona oyo bazana ngo moto abiki nga na banga moto te si foto ke na la police ko kenya na ba relation na nga
moto atali o bazali moto atali o premier zali abinga na moto abanga moto te. Mais bien aimé, moto abanga moto te un jour ko banga liwa. Parce que liwa eza makasi ko lekalo ko nyoso. Eza kana moto moko alonga liwa babenga ka l'homme de Galilée, l'homme de 33 ans qu'il a bouleversé le monde, s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Yeda alonga liwa un jour et simbaye un jour passé quoi pendant kita tata azoko sambela pona biso. Kama moto moko alonga liwa. Biso yoso tikali un jour toko changer ba combo un jour bako benga biso bibembe mais oh c'est important trace ni noko tika na bomo ya bato. Oli ngole ngate un jour kokufa bien aimé. Un jour toko kufa. Le nazo sa mouvement pour aller à l'église na sokoli ngamoko na lati ngamoko mais mokolo moko bako zwanga bazo sokolanga bazo lati sanga mamsu na volonté na ngati bilambo na linga ite pe na kanisa kite lolendo nini to sala pour aller ko beta tolo na o nzamba ko pesa yo pour aller ko mikumisama pour aller ko mona ke yo leki moninga pour aller ko mona ke yo ndem to sala ba relation bien aimé. La relation un jour vous allez limiter les besoins de voir. Ce qui, la relation pas de la kabato, ne va présent ou va couper dans le monde, ne va pas couper. Et ça te fait comme matin avion va les belé, ne va épargner dans l'Iwa. Et ça te fait qu'on a un bon belé, ne va l'ongolon dans l'Iwa. Bien aimé, un jour, tu vas le canam message sans baisser la colo. Registre appel à bon Zambé ko sama ko benga ngai na yo to leki liboso na Nzambe bali ko tuna sikoyo ndamba tio liboso sambe so ko tuna yo kosi na mukila bato sala ki musala tinda ki yo te boso ko sala ki mo ndengeni ba trace nyo tiki na bomo ya bato bele me banga ba un jour na yo mokolo ko kufa nde mokolo na ko laksa identité no vis-à-vis ya bato. Ndeko moko ana osa peut-être dans groupe mosongolo ba groupe chrétien ka ba to yebi kaza mo Kristo parce que groupe na bonza identité wana mais mokolo ndeko wana kufaka likambo kamo ba pede ba yene bembene ba bi kaza moto na biso to zala kana chaque fois identité na monani un jour identité no solo e ko yeba liboso na bato comme ça pour na lobité pour yebite o ni mokile ko komela yo. Nakata Biblia, na mokanda, dans Luc chapitre 20, verset 12, sur une bonne sanité. Bible total isabi soli soli de komoko, asali bilanga na ye. To vérifier en gros. Ndekwana asali bilanga na ye. Abi motema langa sepela poza na nyoso. Motema langa ozwi déjà nyoso kozanga te loko moko te atali ba biloko aza nango amilobeli te na okufa subo ete motema langa sepela asali ba projet na kata mikolo na ye abosana ko tia programme Nzambe na kata ba projet na ye biba bitaka na butu wana Nzamba yebisi ye moto na bozoba essentiel kaka lelo ozokufa biloko ozobetela to lokotala soine na kotika na Mbala muso to beta katolo. Mais to obosana un jour et réserver makambo oyo ko laisser surtout comme vous sepela sa biso. Motema langa sepela. Bato mingi to ngwatala o azana ngo. Azomona sina longi nanga. Atali façon téléphone ezo sonner. Façon sonner la kabike te nazana ba relation. Na yeba na ba kondi. Na yeba na ba tebele. Na yeba na ba teboyeboye. Na banga te. Ba magistrat so yeba na bango. Batunya so yeba na bango. Bien aimé, c'est bien qu'on a la relation. Ceux qui ont passé dans le zana bango, mais eux comment si gens ont ça maraté. Un jour la relation n'a pas eu beaucoup fa. Ba yeba ngana ba colonel, ba yeba ba général, mais mon kosu ba surtout quand la tongo ba PC formation générale à Kofi. Mais ceux qui ba kufa raté, ba colonel monsieur ba kufa raté, mon kosu surtout quand ba longoli fonction. A comme le rôle ba tonyonso. Un jour, et bomi ba si prise belé. Quand on se prend dans la vie, faut me tourner en question, ma trace ni na so tika na bomo ya bato. Na so ki tant qu'on réfléchit makambo oyo. Na tali pi na kosi. Ba trace ni na ko tika na ba vie ya bato. Même bato balanda biso libanda bato bazolanda biso sikoyo.
Même biso batoto prendre l'église na quartier na peni na pango na famille nanga ba trace ni na zotika. Na boyi témoignage na ngai ezala mibale. Koto na biki frère na biso, mose na Nzambe, pasteur na biso, évangéliste na biso. Mais kuna babi oyo moyibi monene. Esali bien ndenga kofikaka. Maman na kufa ki mena simane masolezo beta parce que tike ba trace ya mabe na bomo ya bato. Est-ce que so le loyo pour kufi otika ba trace avec mon Christ na bomo ya bato? Toko tika ba trace ya moyibi monene, ya ndumba monene, ya lokoso monene. Un jour, ngana otoko kufa. Nzoto eza pamba bien aimé. Tout ça l'on l'a noté parce que nzoto eza pamba. Un jour kozonga na mabele. Monsuni oyo, enveloppe oyo enveloppe yango. Un jour kosila ngana otoko tika la miku wa pamba. Nazala na kata mort na mona koma. Bazo panja moto libumu. Comment ba otia moto formol. Nzoto eza pamba. Maman mokolo, maman monene, ba sopie na mabele. Maman suso azaki mutakele. Yanga ko mabele touché ko tete mutaswe maman swe. Mais mokolo wana ba ko sopela mabele na nzoto. Ba sopela mabele na nzoto. Comme ça pona lobité. Kompeta tolo te na oza na molelo. Ndeko ba di kompeta tolo na bosina ye. Abi motema na nga sepela esi ozwi nyonso. Motema na nga sepela po nyonso lukaka. Ozala mo déjà. Mais Bible bi na butwa na Nzambe abenge moto na bozoba essentiel. Bato mingi Nzambe azobenga bato na bozoba parce que bazo kumisa pona lobby ba yebite lelo liwezo simba bango. Nana yebi kalkila Nzambe soki Nzambe ye moko te. Moi moto ye moko miyebi kalkila yete. Nzambe nebi ba kalkila biso. Yango ko sala muninga mabete po lobby ngana yo tokobenga na bibembe. Komi kumisa mapoza na mo lelo te. Lobby okozala mamusu moto te. Ba ko changer identité wa benga comme mususu. Un jour tokokoma ebembe. Un jour ba ko beta masona biso na passé kingandi tango azalaka. Itomani ninga ikosi un jour na kota lu felu na batanjo sur notre mapona kotia ba to malam soki za kutu pona bongo vomi na sela mokili po soki na koti lu felu na ba ke na mérité oyo na salaka na mokili kena yaka na église ba mona nga lokola mosena Nzambe lokola frère na Christ or kati na nga na za identité mosusu. Itomani ni frère sœur ba mona maman kati na kolo papa kati na kolo mais kati na yo moko oyebiki oza oyo ba olobati. Est-ce que molimo na molimo santo atemona kati no réellement za Nzambe? Tango fandi wana est-ce que ton bengo frère en Christ est-ce que kati no pe saint esprit témoigner parce que Bible dit molimo santo témoigner kati na biso to réellement ya Nzambe. Est-ce que témoigner pe na bomo na yo? Un jour tokokufa nini bat bakoloba po na biso ba trace ni to tiki. Papa sepeli bamanda bawela basu atiki mende kolo bo makanisi mosika apo batrasi ni notika bomo ya bato liwa e bo makapel la kakate misu bazala sepe na kati avion basali crash te makufe na kati avion metama voyage ma mususu mbali osazo kende pa kota mbali to mwasi na ye akufi na kati avion. Bien-aimé, bande ko na biso abito bilenge malamu Nzambe to ebi mokolo te to ebi pe ngonga te mokolo oyo banda tango moye bimi pezo sina tango moye koti moye ko bima pe bimina moye bimi pe ozala bo moye mais mamusu tango moye zo kota otike sina bo moye te to milenge malamu po te ebi mokolo te un jour na kokufa. Nini bato bakoloba mpona ngai yamba lipamboli je reçois c'est bien zoko kozwa c'est bien mais bien aimé soki lobi okani nyonso Bible bi eza litomani ya moto kozwa nyonso mokili abungisa molema na ye yamba na yambaki pe mituka na zwaki bandako na sombaki ba voyage na sali pe mais lobi voyage eza mutu ya pona ngeza un jour na kota na bokonzi ya tata na kota na bokonzi ya tata na kota na bokonzi ya tata
na kota na bokonzi ya tata eza ba matériel otomona te mto kota biso bokonzi ya tata yango te eza kolata te eza ba mbongo te eza ba voyage te mais eza soki lobi tobateli boyambi na biso Yesu Kristo ya Nazareth azokumisa makaka kati na biso tobateli oyo eza Yesu kati na biso nde tokozwa nde tokokota na nkembo ya tata mpe soki tosaleli. Alléluia. Amen. Monseigneur Nzambe Emmanuel atelemi tozwi psaume 29 verset 5 na ba Bible monsieur kozala verset 4 na ba Bible monsieur kozala verset ekozala verset 6 psaume 39 verset 4 psaume 39 verset 4 verset 5 plutôt psaume 39 verset 5. Éternel, dis-moi, quel est le terme de ma vie? Zambe, yakusangai ba terme ya mikolo nanga. Ya bomo nanga. Quelle est la mesure de mes jours? Pesangai ba mesure o ya mokolo nanga. Que je sache combien je suis fragile. Nami yeba po naza ya kolemba fragile eloko o elemba. Za moment psaume 90 12. Psaume 90 12. Enseigne-nous à bien compter nos jours. Yakusa biso kotanga malamu mikolo na biso. Afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Natina ete to tsa motema na biso el sala o eza bwanya ekola bwanya. Amen. Na ba psaume oyo ya suka ototangi wana Moïse azoyebisa Nzambe yekusanga mikolo nanga. Éternel, apprends-moi à compter mes jours, car je suis un pèlerin. Ngana oka safaye Moïse senga Nzamba yekusaye ko compter bané na ye. Mais Moïse azo singa pe na Nzambe ayekusaye ko tanga mikolo na ye, bané te me mikolo. Parce que ba question na komisi pona lelo, lobi mokolo ko beta maka mususu. Tango tana poso yeba. Tango tana poso oba na Nzambe batelanga, abate lokaka te pono sala ba mbese ya mokili, mais abate lo po tambola na kobanga ye. Abate lo po pour que un jour okota na kembo ya tata. Yakusangai mikolo nanga. Bene me via moto elekaka. Mais ba traso etikalaka. Mbala mususu epambola bato baza sima tout comme elakela bato baza sima mabe. Mose na Nzambe passé genre ba chaque fois. Ba art auto posa kana mokili. Eza semence auto zolona et pas na Nzambe. Tant vous posez ba art ya malamu, eza semence ya malamu ozolona. Tant vous posez ba art ya mabe, eza pe semence ya mabe ozolona. Keba un jour et quand on bimisa yo moto moko oyo obimi sans valeur na miso abato. Bible dit racheter les temps car les jours sont mauvais. Tous towe la tango pa maté mikolo za mabe. Pourquoi ton ça la religion malamoko? Na Apocalypse chapitre 12 verset 12. Bible dit kolo pe bato za likolo bo sepela. Mais mawana mabele pe bato za mabele pa maté sata na kiti na kanda makasi. Ayebi kaza na tango mokie. Bato baza na likolo ba sepela. Mais bato baza na mabele mawa pona bango. Bele me mawa ekozala pona yo. Soki o abandonné misala malamu ya Yesu Kristo Nazareth. Eko tiki Nzambe na bomoi na yo. Mibengaka moto mawa. Ndenge apote pona baki misérable que je suis. Abi moto mawa na ona zanela ko kangola ngana nzoto oyo ya masumu. Soki kati na yo ozosela batango na mabe. Bien aimé, là qu'on rappelle le temps le bibi racheter les tas car les jours sont mauvais. Mikoleza mabe. Soki na kata ba jour na yo là qui pongi. Bibi ici là que rappelle-toi toi qui dors. Relève-toi dans les morts car Christ éclairera. Nzamba za posta ko ngingisa yo, mais c'est ngelo comprendre que mikolo ngeza mabe. Na lamuka pour nkolo angengisa pole na bomo na ngai. Alléluia. Amen. Un jour relation des amis na bato. Relation des
ndenge na ba voisin na yo. Relation eza ndenge na libota na yo. Relation eza ndenge na famille na yo. Relation eza ndenge. Un jour, on va témoigner pour la yo. Témoignage wana et aux ndenge. Tant biso to témoigner maman na biso, azaki malamu na kata chorale, papa na biso, mose na nzambe oyo, est-ce que famille no pe ba témoigner ozaki malamu? Est-ce que famille no pe ba témoigner? Oyo ba to témoigner pour na yo ne tonga. Tika double face. L'on a double identité, ça a l'identité mon. Un jour, on va gagner 100 BC. Ça va comme une 100 BC, tout na ngai na yo. Ako 100 BC ngai na yo. Bongo, misala oto sa pour na Nzambe, yango nde ko la biso. Un jour. Aujourd'hui, comme ça m'a pas dans l'élo. Aujourd'hui, comme ça m'a pas dans kitoko ça nango. Bien aimé kitoko ici là ka. Kitoko ici là ka. Bazaka kitoko lelo. Baba ke baba tape sur le moment. Sero nenga zalaka kala. Kondimate. Bien aimé ko bete là. Loko la cantine rumene ta mulena na moi. Moi échange ngo langi. Obete lipi. Encore comme ça pas mayele na yo. Mayele na pe ko servir le loko mo côté. Tout le monde a pu faire un ingénieur munene, à sala bakama minene, mais à souka soula, vina un peu souka ka bongo. Qu'est-ce que un jour na bokufa, ni ba ba ko nanga, ba trace ni nautique. Ba trace ni nautique. Ndengo telemi bongo chantre, moye mina kolo. Ba protocole, intercesseur. Papa, maman, va si va diacre, évangéliste, va pasteur, va docteur, va prophète. Est-ce que oyo tozali oyo bato bazomona biso tant pour voir na yo mozomi le papier o ba mona nga za pe bongo moto za na témoignage à vie na malamu za Nzambe pe Satan na yo moko conscience na yo omiyebi moto ko témoigner malamu na vie na yo za Satana pe Nzambe. Parce que Satan a témoigné pour Job. Abi Job a banga pour PC bossu. Ok, ça qui a monté. À ça, il y a un témoignage. Tout le monde dans Marc chapitre 5, démoniaque à Gadara. A témoigné bossu na Yesu avec il comme les entre ngana yo Yesu qui sont moi dans Nzamba vandi bisika de kilikolo. À ça, il témoigne ta seule pour na Yesu. Tout le monde appelle Nzamba témoigne pour Jésus na baptême na ye. Témoignage na yo et au sala ndenge. Njote za pamba. Kolo Yesu yo mubikisi batela na pembeni na yo ata na pasi atabisengo na benema na yo kolo kola kobanga yo ata kufeli ata matina yule na benema na yo awa na salimu pa mboka na ngali kolo awa na salimu pa ya mboka na Hallelujah. Ya papa, etoni samina lolendo. Joto pamba hallelujah. Joto ya papa, etoni samina lolendo. Soki balongo limo. Un jour, nous avons côté dans ma belle. Atoza mutambongo, atoza mobola, mokolo moko biso so bakunda biso na 1m40. Ata bakundi na cimetière, ya nécropole ya kitambo ya pesa cher, ezaka na cimetière. So ezaki cimetière esika to linga ndé bato basomo bandako na cimetière bavanda akuna. Esika bato balinga kate, ata bakundi esika moko oeza ya honneur na biso bomoto boye. Mais ce molimo ne vali esika honneur te, bien mo sali pamba. Amen. Est-ce que tant que Komara, n'a pas de fleurs et de Konabiso, que ton nom repose en paix? Réellement, ma âme ne se repose en paix. C'est le temps qu'on bongisse mon colonel Zambé. C'est le temps qu'on bongisse mon programme dans l'Zambé. Parce que ne te parle pas de l'un mais quand tu ne sais pas ce que je peux t'apprendre. L'homme est changé au Makamoussi. Ne peux pas l'anganzer ou à Mokili.
nzambe apesi ye message akoma kosalela ye ndeko wana abi nakosalela nzambe abi nabimisa na album na nga suka bongo nasalela nzambe sikoyo ye azozelisa nzambe mais liwa bazelisaka yango te ndeko wana akufa tika mokili album mpo anobongisa esila te parce que amikomisamaki mpo na lobi ayebaki te ni mokolo okoki kokomela papa mama ndeko mwasi me bato bazali bana mboka bazolanda biso mosu abike namela nasakana nalia na nga nanu parce que age eza nanu eza ntango na osala nzambe parce que vika te eza mpasi nani yebi soki lobi ntango batango osala nzambe osala nzambe na ndenge ya solo mbala mosu liwa ezozela yo komikomisa mpo na lobi na yo te lelo ndenge mpoko esukila biso nyonso oyebi te tanto ozonga na bandako mosu okoki ekuta sango esepelisi ye mosu ntango azongaki elela parce que sango ya mawa ekomeli ye komikomisaka mpo na lobi te kobeta tolo te kolaka moto te ke nake lobi kaka lobaka soki nzambe asepeli lobi tokokutana parce que misu bakenda mpe bakutanaka te babima nzoto makasi na bandako na bango me bakenda moto ebeti ye ake na hôpital ememi ye na kati ya mort azongisi ndako te baleli ye na sale okoki kochange adresse ya ndako na yo na ntango okanisaki te un jour tala mondenge aza na gauche mpe droite lobani kosala mondenge mabe te po yebi te un jour likambo ekokomela kobanga ye te yebisa ye fo ekolo liboso ola palemba yebisa ye amen toyebi te un jour nini ekokomela biso alleluya un jour evani makambo ebele na kati nakokolobela bénédiction ke ozalaki mobola un jour okoma moto ya mbongo nangi olobela wana te mai totourne kasi barelation na biso si batrace tozotika après liwa na yo un jour nzambe akotombola yo amen c'est bien toza na posa lipamboli moto azotambola na kati ya nzambe nzambe akotombola ye nzambe ayebisaki josue livre oyo mibeko elonga te na monoko na yo ntango mobutu mpe moi pozwa succès na makambo nyonso kosala donc ata nabiki nzambe akotombola yo ata nalobi yango te soki osala ndenge nzambe ayebisaki josue okomisi réflexion na yo nzambe akotombola soki babaloki nzambe akotombola na mpe na yo soki teke nzambe akobatela yo soki otambola kati ya nzambe bibebi baange ya nzambe bakampa tout autour ya bato banga nzambe mpona korache mona badanger akorache na badanger mamusu torapelaka bato mamusu mpe tosala badéclaration mais na rapelaka ke un jour tokokufa nzambe akobenga biso na esambisi registre ape na nzambe efungwami babengi inter présent liboso na nzambe kala tonde koyeba mabe yo osalaka ekoyebana mokolo ya suka na televizio ya kolo kindumba yo osalaka ekoyebana mokolo ya suka na televizio wana bano babotemi na désert bakoyeba makambo wana te ekoyebana mokolo ya suka ekoyebana mokolo ngo ya suka na televizio ya kolo bakopandisa yo babengiki ngandi ya kopandi baolakisa vi na yo mobimba baolakisa filme ya vi na yo ndenge nyonso otambolaka ndenge nyonso osalaka un jour okopanda na esambiselo ntango nzambe atali yo bato mosusu ye moko bake nzambe nasalaki mabe tindanga na lofelo parce que moto atali film ya vi na ye générique apamba kaka ebandili ye deja mabe générique apamba kaka ebandili ye deja mabe kindombo osalaka kindoki osalaka ekoyeba tosangani lokola bana na nzambe tosangani lokola libota na nzambe mesana bato mosusu to baninga balali na butu ye azobima mpona kokoloka vi ya bana bato tika kindoki nzambe aza na posa na yo obongola motema parce que un jour koleka na esambiselo un jour koleka na esambiselo tosangana lokola bana nzambe mais bato mosusu baza baspécialiste ya kozwa mibali mpe basi ya bato tika makambo oyo parce que un jour tokoleka na kati esambiselo nzambe akobenga ngai na yo bien-aimé oyo nyonso osalaka nadefongola bapaster Jérôme eza semence oyo tozolona un jour tokobuka semence na biso nzambe azopesa yo mongo mpo sakanela bato
écarté. Ceux qui ont besoin de pour contribuer, pour un jour retourner à eux, bon on appelle ça au sein de la Ranoni. Au sein de la Ranoni. Il y en a qui ont un zamba solo, alors il y a une identité de son zimbon. Tu vois, il y a un en crise parce que tu as un bon côté. Je me suis dit, $100 à pas moi PC vertige. Na mo sema pe mapango e ko mona na ngwa vertige. Vertige. Alors longa bongo o mona mutatu na biloko elekeli. Na yo ka peka ni na sango na beta no montu ne sikana. Pourquoi? Parce que vertige. Identité en solo e ko yeba na un jour. Mais on nzambo zo l'exception na maboko eza bona to sela. Ata kitoko nzamba pesi yo. Ils ont porté la mousse en malade. Combien de fois vous avez gagné dans l'église à cause de ça qui t'ont aidé au théâtre? Mais vous avez gagné d'âme gagné. C'est là qui t'ont parce qu'un jeune d'abord on a fait ça quand qui t'ont commis ça. Et ça va prendre séduire mi balabat. T'ont prendre au théâtre sans malade. Au côté de la frère Mogoboyo, au théâtre sans malade. C'est là au côté là. Aïe lobby, à côté dans le banzambe. Aïe lobby à côté dans le banzambe. Sauf si le boy cliché à bon les mêmes. Mais nous qui sommes dans un jour, on le met ensemble. Attends, on va venir, attends, Kimi, et ça va un jour, c'est la mission de la vie. Mon ton ça un jour, et bon mari, on va se faire ça, tout comme on va le ça. Mais position de l'émotion, on va le faire la dernière. Il s'est remonté dans la soukate. Ne comprends pas mon client mais là sakana lia mettons libo yaka et le bagaté impaya reconnaître étant libo yaka et le bagaté convocation nzamena ko échapper na ngo so inda mabiki okufa sikoyo bien aimé okufa relation des andengene na kate kiza nzambe relation des andengene na bato toba monu mwana nzambe. Mais si un témoignage contraire, on va passer à l'antenne bébé, mais si un témoignage pour la moto. Souvent le bébé, mais si on a confié mon sur la moto malam. Attends la personne a confié l'eau, na moto ça qui a dit ngate abaka ke ko ça zaki moto malam. To comme on va te malam sur to confié. Mais ngam ko na bi on kende mo na ba nyo sur na zo micro, na bi mama oyo. Azaki na malam ne mais plus ma bête domina ka po zaka moto mo abi. Na sisi na pesi micro na zo ni na ngai. Na zongi mukomuso pe na sa na famille parce que mutu apesa ka mutu ba titre malamu so mutu akofi mutu malamu vraiment na mutu aliga ka yo te na mutu atonga ka yo na mutu asepela na yo a témoigner malamu pona yo ah to gate to bungise mamu mutu na quartier to bungise mamu mutu na église mais tant ozanga na église ngo azanga mo muso mutu akosa ko pataka yo bien mais nyo so to sala pamba to na un jour. Comme ça va pas na mbongo na yote. Bazana na mituka, mais moko ba kufaka ba louer mutuka location, ba tie ko na ye na corbia o ya location, ba ke okunda ye. Na cimetière na bato bazaki babola. Na bata mbongo biso so sanga exika moko. Bato nyeso bakona mona ne compagnie ngolo batie bazaki bata mbongo. Mosusu famille ka ba honorer, bato ba famille za ka so za na passe ba otine loroté, mais so okufa se le ba dépasse, na mobola ba sangise mo sika moko. C'est pas il faut reconnaître si gars mbongo ndela sike mutambongo. Toko sangana mkorona, nga mutambongo amuninga na yote. Mwana za langage mokili, mais na cimetière to sangana. Voisin na mutambongo, voisin kuna mutambongo, voisin kuna mobola, voisin kuna mobola. Un jour, toke na dernière des mers, au eza cimetière. Ata basali yo mosona kitoko. Ata basali yo batendenga nyoso, basali ba fantaisie, Pierre tomba na kitoko bien aimé na kati si mutaza kopola. Libande sepeli si watu me kati za kopola. Un jour tokokufa. Amen. Bina eza ndenge ni liboso na bato. Moyemba bi Seigneur yekusanga kotanga mikolo nanga. Fala banzambe yekusanga kotanga bane. Aboyi bane. A comprendre que jour on dit que ça motuya pour année à la fois ça un jour ce qui jour est saté année pesate ce qui va voyager battre la bateau ne mon bout à kufate parce que mata ba avion ndenge na ndenge
ceux qui toquent et battent la batte. Ne pas qui toquent et bien quartier. Dans le monde où on est bakoufaté. Vanité de vanité, tout est vanité. Nous sommes en qui le collègue. Mais un jour, pour ça, nous sommes ensemble pour nous samedi. Pour samedi. Que ça m'a pas mis tout cas c'est bien. Recevez, je reçois. C'est bien. Mais un jour, tu vas les samedi. Nous sommes là, nous sommes là. Yo papa kati na kolo, mama kati na kolo, frère kati na kolo. Mais ok na buto, ozana lisanga pia batu mabe. Makambe ko sama tena église et comme sama na église à kolo. Pourquoi? Parce que ba infiltrer ba kota kati église à kolo. Soko zando ko ina église à kolo, yaka po bongwana no po combattre bato. Soko ye po bongwana to ko pa bola nzambe na tina na yo. Mais soko ye po combattre ejo ko kufa, molimo ne ko telengana. Racheter l'état quand les jours sont mauvais. C'est l'état qu'on bon la motema. C'est l'état qu'on bon la motema. Alors tu sais nous va pas dans ça. Là il y a un monde. Mais na butu wana, mutu wana koti. Na lisanga watu simba machete. Na lisanga watu bazolo kabato. Ata watu wala na biso libanda mboka. Bongo la motema. Misuba kenda pe libanda mboka na mbongo ya borfele mo bazo souffrir na kini. Bien aimé lelo ozui biloko borfele héritage mais un jour yopé okobenga mebembe bana yopé ba otira borfele to borfele. Bongo la motema. Jean-Baptiste a noté en désert to bongo la motema po mate bo konza likolo soya et comme pembeni. Bongwana tribunal en Zambé kozala. Na kata tribunal en Zambé. Nzamba zana posa ya bavoka mususu te to ya magistrat mususu te po basa bapona yo parce que ta nzamba pesi ngana yo eza poto bongo la motema soki oboko bongo la motema lelo lobi okozana sambi selo nzambe tribunal en Zambé ko beta yo. Na tribunal en Zambé mutaka ko sala intervention azate. Soki nzamba zilo de ya décision mutaka sala intervention azate. Zala na ba relation, comme ça ba relation na yo. Même maintenant ma yela bi na Proverbe chapitre 27 to tangila ki verset de introduction. Verset premier que comme ça ma pona lobité. O yebite ni mokolo ko komela yo. O yebite ni mokolo ko komela. Bana nzambe to posa na objectif to bongo na motema. C'est comme si to bongo na motema poto soa ba mandako ba mituka. Oh to bongo na motema po enji to kota bokonja likolo. Nzamba yebeke so to oluka bokonja likolo a repesa biso matabisi na ngabaki na bati. Ne ba tuna na posa matabisi. A posa so bati. Nzamba sa to bongo na motema. Montona na sombelo otabi pesa na déjà matabisi na nga. Montona ba opesa yete. Autres au monde a mis tout comme un pan et ça m'a tabi sur dans mon pays biso. Mais vous savez allez tout le comme konza likolo. Tout le comme konza likolo. Un jour to kokufa. Ni ba to ma kona biso. Na zo chite na ngai. Ba trace ni to kotika na bomo ya bato. Tom to ta trace ni kotika na bomo ya bato. Trace ni kotika. Un jour to kokufa. Trace ni yoko tika na bomo ya bato. Ni bato ba koloba pona yo. Lisoni ba kobeta sima ya liwa na yo. Lisoni ba kobeta pa na bato. Lisoni ba kobeta pa na bato. Toza ba lekinzela. Toza ba lekinzela. Toyebi ngonga te. Mokolo ngonga kokoka. Bien aimé. Liwe kokuta biso position et essayer de kuta biso. Soit le bossa volant, écoute le bossa volant. Mais position ni le côté là, trace ni côté là bon ya bato. Un jour. Nanga to kana mission chez vous. Hey Yahweh, obesinga pema. Nini na salela kitu. Mingi bakufi lelo mingi bakorela ngolumone lusane
Proverbe chapitre 27 a dit comme ça m'a pour la lobité ni mon collègue pour côté là. Et c'est comment qui les hommes m'ont la coufa bien aimé. Nanga ko tala bo mo na yo. Est-ce que ceux qui ne l'ont couffé au tika ba trace nini? Ngana te yo yo kingai. Sambe le pena nzambe pour la tama oyo kitoboni na kombo na Yesu alléluia. Bonjour. Merci ngana zali pasteur Jérôme Koukila. Pasteur titulaire église Oyo. Il y a Sema, il y a Wei 1. Parce que l'église est belle, il y a l'église mère, il y a Sema. Merci. Vraiment, na tout ça mis ma casse na matéa Oyo. Pour être sokotali na 2 Timothée chapitre 4 verset 3 à 5. Paul azolendi sa Timothée albina ekoyana tango moko na suka. Batu bakolinga lisusu koyoka saine doctrinité. Mais bakokoma na mokusa ba yoka kaka matéa oyo kosepelisa bango. Kasi yo Timothée sala musala ki évangéliste pe batela ministère na yo. Matéa tei c'est vraiment un message évangélique. Et touchenga ipenza naza très content, naza fier ya mwana na ngai de kolando kosi parce que ce qu'il a prêché c'est vraiment un message à mon colonel. C'est un message à ma temps de la fin. En tout cas, moto azanga ba faiblesse te tout comme un point positif.
mais vraiment je peux dire que aza mwana oyo azosala fierté ya église Antioche, azosala fierté na ngai on aza mokambi na ye. Je suis vraiment très fier de lui parce que d'abord aza fidèle na mosala, aza wana à part ministère évangélisation, yinde azokamba école de dimanche. Bana oyo bazokola bazwa na église ba mikolo, mukumba eza na maboko pe azosala malamu. Kaka semaine oyo tozana séminaire mobimbe kodim o nzamba apesaki makanisa ko organiser na mukuse. Vraiment na sengi nzamba pambula ya bakisa su ba capacité, il nous est très utile dans le ministère. Pasteur Jérôme tomoni koko sombe kwa tei sans micro paraît-il que groupe est baptisé. Oui. Vraiment merci beaucoup. Tout comme si nzambe pour la circonstance oyo tozana groupe kasi pièce moko ebeba ki esombama ki fallait ba remplacer lelo ba ko sala on après-midi. Ya on peut tout lancer appel tozana posa ba partenaire. Batu oyo bazomona importance ya kosunga musala na nzambe. Biso toza église missionnaire. On nzamba best penga biso kotia sa malamu tina bamboka. Ya on to sengi appel bandeko ba kosunga biso groupe électrogène toza pena tango tozotonga même lingomba oyo. Vraiment ils seront les bienvenus ba soutenir musala ya nzambe.